Esengo tonga motema pona kokuta na bino mokolo ya mercredi 17 août 2022 pona kopesa bino basango na bino olokota ya lingala oyo bolingaka mingi babengi ngonga ebeti. Tokofungola basango na bino na politique pona kopesa bino eti 42e sommet ya ba chef d'état et gouvernement ya SADC et bandi mokolo ya mercredi 17 août 2022 na Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo et pa iwapi président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azue bonga ya ba institution oyo. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kozwa sikawa mutu topé présidence ya communauté ya développement ya Afrique australe SADC na mukuse na nzela ya 42e session ordinaire ya ba chef d'état pe gouvernement oyo ezali organisé na Kinshasa kubanda mokolo ya lelo mercredi 17 kino mokolo ya jeudi 18 août 2022 isika wapi akosukcéder na Lazarus Makarti Chakwera président ya République ya Malawi. Mokonzi mboka ekolo Congo démocratique azali pe président en exercice ya communauté économique des états ya Afrique centrale CAC na mukuse. Sommet ya Kinshasa eyambi une dizaine ya ba chef d'état ya SADC esika wapi bazali ko examiner progrès ya intégration régionale conformément na ba aspiration ya SADC oyo ezali ko envisager région industrialisée pacifique inclusive compétitive pe lisusu babetaki sete na ba moyen oyo nyonso bakoki kosala pona kotombola nkita na kati ya bikolo oyo. Esika nini bikolo nyonso bako bénéficier na ba moyen économique durable. Milulu ya Kinshasa ezali na thème promouvoir l'industrialisation par le biais de l'agro-industrie, de l'enrichissement de minéraux et de chaînes de valeur régionale pour une croissance économique résiliente. Na milolo oyo masolo ya agression ekolo Rwanda topé ba soldat rwandais ndenge bazali ko nyata mabele ya Congo démocratique ezangaki kobeta mate. Na yango etalisamaki polele ete ezalinde Angola oyo azali ko agir na kombo ya CIRGL pe ya Union africaine oyo pe ezali ekolo membre na kati ya SADC nde ezali komema ba négociation entre Kinshasa na Kigali. Ngonga ebeti. François Beya, ex-conseiller spécial ya Tata Mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na matière ya sécurité a outi ko bénéficier na liberté provisoire pour na ba raison humanitaire na audience au Selema Kibongo na prison Makala mokolo ya mardi 16 août 2022. Kolandisama na renfort oyo ba élément ya armée burundaise ba ekopesa na République démocratique du Congo pona kosilisa misala ya ba groupes armés ndetindi correspondant na biso netuka ya Beni na kombo ya Jina Ivo wa Paluku abetisa ngonga na alo ya Yannick Mulengo. Mapinga mwa ekolo Burundi bozo sepelisata mukete société civile ya mboka Beni na presque nord de Kivu Mobimba. Pona bango balakisi polele tek bayi mbamboka nyoso oyo penza eza pene mwa RDC bango nde bazo pesa kaka bobebisi na kati ya mboka oyo batu ya société civile ina bazo lakisa polele teke ba mboka nyoso oyo eza pene na ba frontiere ya mboka RDC nde bantu bazo tinda kata ba rebelle na mboka ina po balukisa eloko nini ya kolia po bango baza penza na biloko teto baza ba pauvre na lopoto nde balukisa kandenge nini ko vivre likolo ya RDC. Tosi tomeki batu ya Uganda tomekaki Tanzania na FIB ya MONUSCO ba Kenya na FIB ya MONUSCO yango ina etikalika ka Rwanda na Burundi ekoti bango nyonso bakosala eloko moko te bazo pesa na kaka ba pass na kati ya RDC wana malobeli ya bayi société civile kote oyo bazomona eloko moko te po bayebi ata mokolo moko te mapinga mwa Burundi balonga etumba na monde
oyo basengi na mokonzi ya mboka Felix Tshisekedi atika makambo ya kobenga banguna nyonso ina ya ba ekolo ina abunda ye moko atala ndenge nini abimisa ba infiltre na FRDC wana akopesa bango mbongo na masasi na apui ya Russie akolonga itumbaina na mokolo moko wana elobeli ya baimboka Beni Butembo kutu na nzela ya Goma. Tozoyebisa bino eteke na mokolo mwakola mokela lelo bitumba esalamaki lisusu kati ya bai rebele EDF nalu na territoire ya Irumu na territoire lisusu pe ya Mambasa kuna toza na Ituri na nzela ya kuuta komanda chef ye ya territoire ya Irumu kokende na Mambasa na nzela ina na kote moko babenga Kaloloa na 36 km na Mambasa bakataki batutino lelo bila eza munene bakoki pe kotanga ngona nute tozozela me batu bakimi na nzela eza kofongwana nzela eza penza polele bayi balekaka na nzela ina baisage na lopoto bazokoka koleka te. Force syndicale nationale ya Nord Kivu nandila ya vice-président na bango ezali ko proposer ete Congolais nyoso esingeli apesa contribution ya $5 na mbula pona ko faciliter gratuité et enseignement de base pe ko éviter ba grève o esalimaka bolanda ba détail ndenge pesa mina Philo Chungota. Komona année scolaire oyo eleki koloba 2021-2022 ndenge elekanaki na bakokoso mingi ya ba mouvement de grève ko uta epai ya ba enseignant wapi bazalaki tongo nyonso kolela lifuti to pe salaire na bango nde force syndicale nationale ya Nord Kivu na nzela ya vice-président na yango ebandaki déjà ba réunion pona koluka ba piste ya solution pona ko éviter to pe ko telemela maye bakutanaki na yango na année eleki oyo esalaki ete bana batanga na ba mita to pe na kokataka na yango Georges Bareberao vice-président ya Fosinat na Nord Kivu azali ko proposer ete Congolais nyonso apesaka contribution na ye ya $5 par an pona ko faciliter gratuité et enseignement netando mobimba ekolo Congo démocratique pe ko sala ete année scolaire oyo 2022-2023 bana classe batanga malamu boyoka endenge abeti singonga qu'ils puissent quand même réaliser et honorer leurs engagements. Nous voulons aussi proposer, parce que nous sommes aussi, même ici au Nord Kivu, nous avons des têtes bien faites et nous sommes capables de proposer même le gouvernement. Si par exemple, ici au Nord Kivu, dans toutes les provinces, tout citoyen, parce que nous sommes à plus de 80 millions, tout citoyen contribue même avec $5 pour la gratuité. Est-ce que les enseignants de l'école primaire peuvent manquer l'argent? Parce que nous sommes nombreux. Et ce n'est pas l'argent qui manque. Donc, il faut qu'il y ait cette bonne volonté. Il y a l'échec, en quelque sorte, de la gratuité. Mais nous voulons qu'on puisse bien raisonner, voir comment on doit bien financer la gratuité, surtout avec les financements innovants, parce que c'est dans les textes. Ngonga Ebeti. Ba réfugié oyo bakimaki Angola na tango ya événement ya Kamwena Sapu 2017 bango bakomaki Kamako mokolo ya mardi 16 août 2022 bolanda ba détail oyo. Troisième convent, il y a 195 Congolais nde bazonsaki bango na République démocratique du Congo na kati na bango 101 femmes pe 94 hommes pour la province ya Kwilu. Bango bakomaki mokula mardi 16 août 2022 na poste frontalière ya Kamako. Ndenge lobaki responsable ya DGM ya Kamako. Société civile etalisi ete local ya Kamako ekumisi befort HCR esali etalisaki susu ete troisième escorte oyo ezali constitué majoritairement na bahabitants ya province ya Kwilu. Yango bazali kosenga na bakulwa nyonso bayamba bango ndenge ya malamu. Bazali ba réfugié oyo bakimaki na Angola uta bevenema ya Kamwena Sapu na 2017. Koyoka Abe Tridon Chilemba, président ya société civile ya Kamako, abetaki sete na kuasure bango ke bazali ba Congolais, ba étranger te. Service ya sécurité ba identifiaki bango selon ba localité oyo ba utaki. Ya kosimba lisusu ezali ete opération ya rapatriement ya ba Congolais ya Angola et pas ya haut commissariat de réfugiés et katanaki suite ya COVID-19.
kasi nombre ya bakandida na retour ekomata. Province ya Kasai ezali kozela ya koyamba 15 000 Congolais rapatriés d'ici fin de l'année 2022. Ngonga epeti. Ba criminel oyo babomaki monsieur Abbé Godefroy Pembele na butu ya somedi 6 août pona kotanisa dimanche 7 août 2022. La police ya ville ya Kikwiti euti kokanga bango kasi ya pasi pe mawa kati na bango ezali bongo na assassin moko oyo ezali bongo cousin ya monsieur l'abbé. Bolanda ba détail na Yannick Nzuki Mandembo. Musala kitoko pona la police ya garnison ya ville ya Kikwit na province ya Kwilu wapi bauti kotia maboko na bilombe mibali oyo bozali komona na bilili koloba bongo ba assassin oyo baboma monsieur l'abbé Godefroy Pembele, prêtre ya diocèse ya Kikwit, curé ya paroisse Murumba ya Kazamba oyo akufaki sima ya kozwa masasi kouta na bilombe mibali oyo miyibi na épaule gauche tangu bangwalima oyo bakotaki na couvent de prêtre na butu ya 6 kino 7 août 2022. Bongo la police euti kokanga bango grâce à collaboration na population ya Kikwit oyo badenosaki présence ya bassassin oyo na village Kindinga mosika te na ville ya Kikwiti. Na yango bassassin oyo bazali na disposition sikawa ya la police oyo ezali kosambisa bango na témoin moko azali bongo chrétien ya paroisse Murumba oyo pe auti ko confirmer que ba téléphone na bango ba assassin ba botolaki esi ba récupérer yango grâce à la police. Parmi ba civique oyo ezali pe na mwana mobali moko na kombo ya Mali Pembele, cousin ya monsieur l'abbé Godefroy Pembele. Selon ba information yende azali commanditaire ya crime oyo. Balobi mwana mobali oyo Mali Pembele mikoleleki akenda kotikela monsieur l'abbé somme ya $10,000 po batekaka lopango. Kokabola mbongo oyo ezalaki matata ye lokola azali sango esengelaki na ye abomba mbongo yango po bakabola yango mikolo ezali koya. Kasi motema ya moto lokola ezalaka sanduku etonda makambo ya mabe, Mali Pembele alobi ke monsieur l'abbé akoki kodondo na mbongo wana ye moko te. Il faut ba assassin bakotela ye pe babotola yango po suka na yango bakabola yango elongo. Atindaki babandi mission ezalaki ya koboma te, kasi bandi bapesaka ye ordre ye pe aezekitaka na ndenge na ye babetaki masasi na lipeka ya monsieur l'abbé yango ememaki ya liwa sima ya kosala hémorragie. Yango bana ya Kikwiti balobi pe basengi na mbula matari ayeba kotinda bilembe mibali oyo miyibi na prison centrale ya Makala po ba crime ekomi kosalema mingi na province ya Kwilu. Ngonga ebeti. Maman Anne-Marie Kaoume Bakanene, ministre de la relation avec le Parlement, à Kitakina Isiro, chef-lieu à province à Otuele, Mokula dimanche 14 août 2022, Wapi a réalisé qui action sociale ebele, Natina ko pesa espoir na bana ya Isiro, Boulanda reportage, Yannick Nzuk Mandembo pe Yannick Moulengo. Ezalaki na ngonga ya 12h esikani ni pe potope avion oyo ememaki Mama Anne-Marie Karoume ekitaki na aéroport international ya Isiro Matari, chef-lieu ya province ya Otuele, mokolo ya dimanche 14 août 2022. Bongo na bokomi na ye ayambamaki kitoko kaka ndenge bozali komona bilili na gouverneur ya province oyo azalaki représenté na ministre provincial ya justice pe droits humains. Ba membre ya comité provincial ya sécurité, famille politique na ye, membre ya union sacrée na province, na bokomi na ye na libanda ya aéroport etuluku ya bato bazalaki kozela mama wa boboto koloba bongo mama Anne-Marie Karoume na rythme toujours ya fanfare ya kimbangiste kaka ndenge bozali komona na bilili kino komema ye makolo makolo na gouvernorat provincial. Esika nini mama Anne-Marie Karoume akendaki koprésenter ba civilité na patron ya province koloba bongo gouverneur. Na entretien moko ya molai penza te oyo eumelaki 20 minutes ya pamba. Kolongwa na ye awa Anne-Marie Karoume, l'infatigable akendaki ko visiter basi ya basoldat ya FARDC na ka militaire ya garnison ya Isiro. Mama wa boboto alendisaki mapinga ndenge bazali kokoba kobundela ekolo pamba te République démocratique du Congo ezali agressé na partie este.
pona koluka sécurité ya baimboka na bokasi ya commandant suprême ya ba forces armées koloba bongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton. Na qualité na ye ministre ya relation avec le parlement akendaki maboko pambate po mama wa boboto amemaki quantité moko importante ya ba vivre pe ba non vivre na kati na yango loso madesu soso matela savon pe biloko mususu ya ndenge na ndenge basaka ya sima ezangaki te ezalaki na pointe oyo ekusunga pona kotonga église moko omopro na kati ya camp pe enveloppe moko ya malunga na basoldat pe basi na bango boyoka ngunga ndenge betamaki na babénéficiaire na kombo ya bamama ya FARDC batayo ya Iziro topesi nano merci na chef de l'état nakoyebisa mokonzi ya mboka atika mama kaka esika wana atikaki ka militaire mama Anne-Marie Karume akendaki mbala moko kokutana na baïs union sacrée na province ya Otuele wapi asololaki na bango na ba action minene oyo mokonzi ya mboka azali kosala sur terrain mingi masolo to pe projet ya 145 territoires pour na sensibiliser bango vraiment batikala mpifo misu gan pambate mokonzi ya mboka azali na vision ya komoderniser ekolo Congo démocratique. Mama Anne-Marie Karume alaki ba parti nyonso ya union sacrée kopesaka bango enveloppe pona ko matérialiser vision ya tata mokonzi na kosalaka misala sur terrain kokitaka sur place pona ko sensibiliser population nyonso ngonga ebiti. Cérémonie ya signature ya convention ya session ya gestion ya centre hospitalier Sauvons l'humanité c'est le makimo la mercredi 17 août 2022 na fondation Jean-Louis Lofete ozomi bongo na quartier Kimbuta na commune ya Njili Bolanda reportage ya Yannick Mulengo pe Judex Makengo. Centre Sauvons l'humanité na commune ya Ntsele na avenue Mwanza Ngoma et yambaki bureau pe ba membre ya fondation Jean-Louis Lofete Fogelo na mukuse elongo na président national na yango yemoko l'homme au cœur fertile Jean-Louis Lofete mokolo ya mercredi 17 août 2022 wapi bakendaki officialiser convention ya session pour la gestion ya centre hospitalier Sauvons l'humanité na kosinyaka protocole d'accord moko ya kafu entre promoteur ya centre oyo Jean-Jacques Sosa na président ya Fogelo Jean-Louis Lofete kaka ndenge bozali komona na bilili milulu oyo elekaki kitoko makasi oyo ememaki les deux parties na kotia mokoloto pe kosala visite guidée sima mwa tango na centre hospitalier Sauvons l'humanité lokola fondation Jean-Louis Lofete esalaki constant moko mabe po na ba installation pe ba matériel médical nyonso protocole d'accord oyo epesi bango nzela ya ko réhabiliter hôpital oyo na bokasi nyonso pe na ba fonds propre na bango moko bana ya Ntsele mikoloko ya bakonyoka malisusu te po hôpital oyo ekokoma moderne boyoka ngunga tozwaki contact na ba propriétaire ba responsable ya centre et sengelaki na biso toya tovanda na bango esika moko totanga ndenge nini bazali koevoluer na kati na misala ya kosoigner population. Alors tomoni bongo ete ezali pasi mingi pa condition oyo tokuti awa oyo population eza kozwa ba soins de santé. Alors biso Fogelo fondation Jean-Louis Lofete tolobino toya kopesa maboko na Sauvons l'humanité po tobongisa ba condition d'accueil tomeka koéquiper pe centre de santé po bongo population a profité na ba soins ya malamu mingi oyo bazali koluka ndenge tosi ba partenaire oyo tozana même avis na ngai nayebi ete population ya BAD pas seulement BAD Kinshasa bazwi occasion malamu po ete bakoko kozwa soins de qualité yango toza kosenga ete bazala na confiance na biso ete misala oyo toza kosala au nom de la population ete population ezala à l'aise ya solo ezalaka nde boye bino ba fondation kaka mpona kosenga bato mbongo tala Fogelo yango eye na mopepe ya sika bana ya Kinshasa botia yango ka pe bopesa yango maboko ngonga ebiti. Pierre-Michel Longanga betisi ngonga pona kosinga na ba sponsor pe bato nyonso ya mitema malamu ba soutenir jeunesse na exposition édition
2022 oyo kosalema na secrétariat national ya jeunesse kubanda le 26 kino le 31 août 2022 azali na micro ya Yannick Mulengo pe Judex Makengo. Na kati ya association ya Projeco wana nde tobimisaki initiative ya exposition des œuvres et talents de jeunes pona ko promouvoir la jeunesse. Eza initiative oyo tolingi ezala ya Congo mobimba. Biso nyonso peuple congolais to s'approprier nango parce que na kati ya ndako nyonso na famille nyonso na mboka nyonso na avenir na quartier to na village nyonso ba jeune bazali. Si nous voulons un Congo meilleur demain, tous investir na jeunesse. Gouverneur, le gouvernement provincial ya mboka na biso ya Kinshasa na yepa na bino na memeli bino kolela pe koyima ya bilenge ya Congo. Na cadre ya oyo bolobaka que la jeunesse est l'avenir de demain. De tobongisi milulu minene oto bengi na mukuse Expo Jeune RTC en sigle. Milulu oyo tobongisi yango ebanda du 26 au 31 août 2022, il faut et ça là, Nicolomita nous 5 jours. Mais tant que tu fandi totali, ma coquille tozanango, na dimension il fallait exposition et ça là. En tout cas, tous obligés de y pas nabino to sengali sungi. Totali sabino que expo jeune, les a cadre moko idéal pour la jeunesse. Oyo bayaka kola ki savoir faire na bango, esprit de créativité na bango, innovation na bango. Le sens de l'entrepreneuriat oyo ba jeune bazanango. Bobo sanate que pour avoir un meilleur avenir ya mboka ya lobby, il faut travailler pour produire une meilleure jeunesse. Alors que pour produire une meilleure jeunesse, tozana bosenga ya ko accompagner jeunesse wana, ko former bango, ko préparer bango. Milulu wana tozo bongisa yango e kozala na esplanade ya lupango ya secrétariat général na commune ya Kalamu na Sendwe. Na quartier Imo Congo liboso ya 20 mai. Eux aloza entrepreneurs, deux commerçants, oza sponsors, olingi ko accompagner bilenge, benga biso, sunga biso, totangi kombo ya mutute parce que toyebite message na biso ko simba mutema ya nani. Pona contacter biso numéro ya téléphone 099 47 42 627 na bandeli 099 47 42 627. Communauté Yaba Église La Rosée du Ciel, pe connexion de bon voisinage Yaba ministre de l'évangile et bongisi croisade monene évangélisation Yaba famille 4e édition oyeko salema na terrain Sainte-Thérèse Nanjili mokolo ya dimanche 21 août 2022 na bangonga ya 15h juste kino 20h juste bolanda reportage ya Yannick Mulengo pe Alabama Kisema. Communauté des églises missionnaires La Rosée du Ciel fait connexion de bon voisinage des ministres de l'évangile et bongisi mobange na croisade d'évangélisation des familles dénommée Célébration des familles avec Jésus-Christ 4e édition. Na mama ya likambo, aujourd'hui le sali est entré dans ta famille. Le lolo biko et kotina libota na you. Et kosalema na terrain Sainte-Thérèse na commune ya Njili mokolo ya dimanche 21 août na ngonga ya 15h juste kino 20h juste. Matéa ekosimba manaye moko apôtre de la grâce Henri Toko, thérapeute conseiller conjugal. Et bongo louange pe adoration ekosimba mana couple Boulouba. Frère José Nzita, femme de grâce pe orchestre ciel adore. Boyo Kangunga. Le 21, dimanche le 21, et tobengisi mabota ba famille et toya ebele na terrain Sainte-Thérèse Yanjili. Tobengisi ba famille et toko partager un thème intéressant. Aujourd'hui, le sali est entré dans ta famille. Lelo lobiko ekota na libota na yo. Libota nyonso ezala na représentant ya Yesu na kati. Pas une famille sans Jésus. Vraiment tobengisi biso boyei malamu dimanche le 21 août oyo na konga ya 15h
na terrain Sainte Thérèse de Njili. Moligami kati na nkolo milulu oyo ezali ya korate te. Ngonge Betty et bongiseli bino espace promo pour na biloko na bino nyonso bolanda. Pour la meilleure éducation ya bana na bino, papa, maman, voici un beau cadre. Complexe scolaire American Academy of Excellence, une école moderne bilingue où ezali ko assurer avenir ya bana pour bana na cycle maternel, primaire, éducation de base, paix humanité. Na ba section paix option lokola, biologie, chimie, pédagogie générale, commercial et gestion, coupe et couture, électricité générale, paix mécanique générale, complexe scolaire American Academy of Excellence, et ezali na ba enseignants hautement qualifiés, paix ba matériel didactique ya malamu, pour na ba pratique ya bana, bibliothèque, paix salle ya informatique, ndeko ya Congo, tunanga inini. Complexe scolaire American Academy of Excellence ezali pe na ba bis pour na ba déplacement ya bana na tango ya ba visite. Et suki wana te na complexe scolaire American Academy of Excellence et pesaka pe ba bourse d'études na ba lauréat ya examen d'état. Boyo kangonga. Envoyez vos enfants au complexe scolaire American Academy of Excellence et vous ne serez pas déçus. Dear parents, send your children in the school American Academy of Excellence and they will not deceive you people. Complexe scolaire American Academy of Excellence ezali planté na 6 sites. Na balabala Kiala numéro 30 quartier Lokari na commune ya Masina. Na balabala Mbanza quartier Congo na commune ya Masina. Na balabala Kimpese numéro 79 quartier Kakuji na commune ya Kimbanseki. Na balabala Kamere numéro 4 quartier Kindobo na commune ya Ntili. Na balabala Mbusoso numéro 14 na quartier Baumbu D na commune ya Ntili. Pe lisusu na balabala Pinda numéro 34 quartier Baumbu D na commune Kaka ya Ntili. Ngonga Ibeti. Très chers parents, pona nini bozali kosua mutu pona koluka cadre oyo elongo bani pona éducation ya bana na bino? Solution yango yo collège tolinga na Lemba, école moderne pe sociale ya vocation chrétienne et fongola ki déjà ba porte na yango pona inscription ya bana primaire, secondaire général pe humanité na ba option lokola littéraire, biochimie, pédagogie générale, mécanique générale, électricité générale, commercial pe gestion, pe lisusu, coupe et couture. Collège Tolinga na Lemba est à disposition ya élèves d'infrastructures scolaires ya malamu oyo ezali correspondre na standard international. Balakisi hautement qualifié pe expérimenté. Côté pratique, souci ezalaka soki mokete. Collège Tolinga na Lemba ezali na salle de promotion pour na assurer conférence débat, ba cours en commun pe ba activité culturelle. Pour na mbula oyo na collège Tolinga na surprise ezali ya bon samaritain député national pe ancien élève ya collège Tolinga na Elia circonscription électorale ya Moamba. Honorable député Mbao Sukisa akosunga baboti na kofutela bana 50% ya frais scolaires. Buyo Kangonga. Ba papa ba mama ba ndeko collège Tolinga na azopesa enseignement ya qualité na bana na bino na ba matériel didactique adéquat na niveau to na standard moko international kobana la primaire secondaire pe humanité pour na ko accompagner vision ya gratuité ya enseignement na cadre humanitaire lokola mopona minabino élu à Moamba le professeur Daniel Israël Mbaousukisa n'a décidé qu'on charge il y a ba frais scolaires il y a bana na bino au prorata il y a moitié ça veut dire que na kobanda kofuta katikati yango na sengi bino boya ebele na mbela boyoki sinote ba place nyonso ekozala clôturé ngonga ebeti.
meilleur encadrement de vos enfants. Chers parents, école ezali semoko na commune ya Kasavubu. Lycée Déborah. Lycée Déborah, les facilitateurs du savoir. Kobandana maternelle, 3 ans, 4 ans, puis 5 ans. Primaire, enseignement de base, 7e puis 8e. Humanité, naba option lokola, latin philo, biochimie, pédagogie générale, commercial et gestion, coupe couture, puis électricité. Awa, bazali na balakisi hautement qualifié, puis ba matériel didactique ya malonga pour na assurer pratique ya bana. Le temple du savoir, lycée Déborah, est à disposition ya élèves espace récréatif. Papa, maman, cadre oyo ebongi pour na encadrement ya bana na bino, ezali lycée Déborah. Place ezali limitée. Ba inscription ici et bandaki. Boyo Kangonga. Chers parents, venez inscrire vos enfants au lycée Déborah. Lycée Déborah, c'est une qualité pour vos enfants, pour vos filles, des humanités ou des primaires. Venez inscrire vos enfants au lycée Déborah. Lycée Déborah, c'est la qualité. Moi, la 3e maternelle, comment le français parlait bien, Azo coma bien. Déborah, vraiment, ça va t'inquiéter au macaque. Parents, boya et belé, inscription en cours, boya comme ça, bana, lycée Déborah, c'est la classe. En plus, côté, écoute, il y a des frais. Donc, on a coûté qu'on le battait. Boya et belé. Adresse Ezali Semoko. Avenue Befale, numéro 53, quartier Katanga, na commune ya Kasavubu. Référence Avenue Gambela Katanga, non loin ya marché Gambela. Gongaï Betty. Joël Pembele, régisseur na kanaki une télévision, azali na sangwa mawa ya koyisa bino este abungisi bongo noko na ye na kombo ya Abe Godefroy Pembele. Joël Pembele, régisseur na kanaki une télévision, libota Pembele bazali na mawa ya koyisa baninga pe bayebali na bango liwa ya Abe Godefroy Pembele Mandon oya kufaki mokola dimanche 7 août 2022 na HC Initiative Plus ya Maman Live Lembe Kabila oyezomi na Kinshasa na commune Ansele Simakobeta ye Masasi. Programme ya matanga ezali boye mercredi 17 août 2022 na bangonga 18h30 de messe kosalema na paroisse Notre-Dame d'Afrique oyezomi bon na Kinshasa na commune ya Lemba. Jeudi 18 août 2022 na bangonga 10h juste nde bakobimisa nzota mowe na morgue hôpital Saint-Joseph de Kinshasa oyezomi na commune ya Limete simande cortège ekozwa nzela pona kokende Kikwiti pe kokoma ya 19h30 epai wapi messe ekosalema na cathédrale Saint-François Xavier. 22h juste nde bako exposé en une esplanade ya cathédrale Saint-François Xavier. PV Monto et Kosalema Kakakuna. Vendredi 19 août 2022, na bangonga 9h juste, mais c'est Kosalema esplanade ya cathédrale et pas ya éminence Monseigneur Timothée Bodika, évêque ya Kikwiti. 12h juste, de part ya depuis monté pour un petit séminaire Saint-Pierre Kizambi Canisuis. 13h juste nde bakokunda nzoto mowe kaka na petit séminaire. Communiqué oyo chemi mokolo tepa ya Abbé François Emmanuel Kimwanga Kiazala. Mabota kibaba pe nyangi bazali na mawa ya koyebisa baninga pe bayeba na bango liwa ya mama ya koko pe kokololo na kobo ya mama Nyangi Mbelani Micheline oya kufaki mokola dimanche 14 août 2022 nandila bokonita mulayi. Programme ya matanga ezali boye. Lundi 22 août 2022 ndeve Montoe Kosalema à partir à 18h na salle la grâce aux amis na balabala victoire na commune ya Kalamu. Mardi 23 août 2022 nde bakobimisa nzota mowe na morgue hôpital 1051 à partir à 9h30. 10h juste début à programme p 11h fin ya programme. Simande bakokende kotika nzota mowe na cimetière ya Kimberley na commune ya Mongafula. 15h juste de consolation et Kosalema na salle Kaka la grâce aux amis bongo na commune ya Kalamu. Tikete communiqué oyo et komela baye bonso baye baki monwei.
na basango ndenga zo ndengisa ko kabwana bino soki bo sepelek da musala malamu obo pesa merci na Patrick Lusala oya sibaki caméra pe réalisation montage ezaki bongo Teddy Agwana elongo na Christian Makutu édition ezaki ya Yannick Nzuki Mandembo régie fidèle ezaki bongo ya Suleiman Mboyo tikete kimi onkolezala o mabota mabino